Bon, papa. Ah, comment tu dis Adoyebisa ngo epa mama leki. Eh, nakenda kuna mama pamboli. Na expliquer. Okende na oke retraite. Oyebisa nga makambo nyonso mais solola na ye soki est-ce akolinga mwana ye akotikala. Ah, maleka oboya te. Maleka oboya te. Oyebi ke wana mama na nga ti. Oboya te. Ça va? Kende sola na ye. Nga tika na na ndako. Okana na epai te. Naza. Hein? Ça va papa. Naumela te. Ah. Marie Tumba abengaki apesaki yo mbote. Ah, ya solo. Ah. Moyebisi nga te banda ntongo papa. Ah, nabosana. Yo olingi kobomba ba secret trop. Na retour. Ah, moko pene RDC ezoyinda makambo ya politike oyo grave hein? Ba politiciens bazoyokana te boye mbutu mbutu na mbutu mbutu vraiment. Sikoyo biso peuple simple tokovivre ndenge ah crise économique epai donc ya nzambe nzambe esala mpo na rdc. Nga na start ya telefone boye banda na banda kozala tukila leader na bienvenu ebio banda balakaki nga mbongo ya traitement ti lelo nde nayoki nzoto makasi boye nazozala tukila leader azalaka boye te malu lisusu tetete naloba kutu ko omoni toto bayoka ko soki nabika alo toto bayoka awa nzoto mwaye te tonto boyoka kozanga kotimela nga ta koli te bomela nicole chamuna a ah, te eh, mais bienvenu banda alobaki kaka nazozela ye nazozela général kutu vala wana mutu nango bango na decri kwanza bango na decri kwanza hmm. eh, wana bavie nanga te général defao talaka kaka Mama pardon. Eh wana ba vieux penda ya kati. Na papi kasongo na Angola. Ah. Yeso asimbi dossier no papi kasongo na Angola. Eh ngapi na zela tukila leader. Eh ya ya. Ya yango noko bile oyo. Kera moto. Bongo bebe na nga moko. Ye boye ntango basalaka nga leki na yo nga nde leki na yo. Siko nga nani yo leki nga nani. Bongo welela ye. Soko oyebaki sanga na terme oyo. Eleki esika ongaopesa ekiti afanda me te esika ki ofanda. Bebe na nga te. Amela libele te. Eba mokolo. Une semaine. Une semaine. Makasi akobenga Zefi Kabwiki kuna na Paris. Kaka ya Zefi ye ngai awa nazali te mais ah ndako yo ko. Ya Zefi abengai nga samedi ayebisi ngai ke naya makambo nyonso eza kitoko. Hmm. Mama bino bokoma na bakode mabe yango monsieur chic lutumba atindi babiloko ndenge atindaka na ngai mpe na bapesa te mpo babituka nde eza daa na boma chic lutumba akeki ateki teki akabi mama pardon boza na makambo boza mpe motema malamu te soleil awa abengaki ngai ya soleil mavango abengaki ngai napeki bino atindaki ngai mokode bozaki mwa difo difra te bongo 20 dollar opesanga yango moni yango mbongo eh? mobali asela matumbu mobali asela matumbu ah te kini boza mama malamu te naza presse na okende boye bien kitoko kaka lelo okuta biso kaka na ngolu ya nzambe eloko vraimen eninga a ah, mama faye tokɔta retraite lelo na pokwa soki lelo na pokwa te lobi eloko nalingelaka yo mpenza mwana nga tuka na losambo oza makasi yaya kasi mama nazobongo neti tukila der banda abenga ah. yo moko toloba mwa obeli awa ya bienvenu ebio ndenge nazozela bapele na bango erataka eh, te jour wana abenga abi eboni il faut natina no mwa cweke moko erataka te apele na bango nyonso wana namoni ke ekeka na nzela losambo ah, mpona kota bapriere mama talaka mona ndako papa ekonda mpe bavion oyo eh, aza bien aza bien ya mm. papa ekonda makambo emarchaka vraiment lisusu ndenge ezalaki te alors namoniki nazolekisa temps mpo lokola retraite eza yango une semaine ake nakota mama na nga yango naya kosenga mpo na bebe na ngai akende kuna atikala yaya yango eza problème ah, okoki kutu kobenga nga te na telefone alo mama e eh. Tondola ya. Na oboya po anya Mama kondima makambo na place na nga te. Na ndeni. Na ndeni. Na azaka ya na yo kataka ye na. Mama kosala bongo te. Eh. Oyebi bi epai ya boni ezalaka balogi. Ngai mesana ai nyonso na WhatsApp tosolola na na Jonathan eh. Bolingi, grand joueur kuna na Belgique osama ma mingi. Eh. Sikoyo ozebisa ngai nakende epai ya boni okende ngo avanda kuna tina bona ngai. Yo kanisaka nini? Nakanisa eloko te mama. Nayebisaka bino, nayebisaka yo ko omoni mama na eboni ngai na ye toza libumu moko ndenge yo boza koko moko sikoyo okanisaka ninilutumba oyo aboye ngai ake ofandela ndako oyo akotambwise mpona koteka mituka naye donc yo wana kotambwisa kaka kisambosinga natambola shik lutumba nazala kosepela so tokaboli naye nayebi yango ozalaka ya kosepela nayebi ko yaya yoka nanu omoi nde eza wana nga na aya na yo papi konda aza semeki na yo sikoyo nga nazokende retraite papi konda kozala na ntongo aza te na besoin batile mai asokola mama na nga akende obenga nani yoka nanu yoka shera eh. moto yo ochangeaka te pwani ko mama ka modele oyo nazosala bongo mpo mama oyebi oka mokili eza yango mabe mama oyo aza leki na ngai eba Mama tala kaka na tongo papa ekonda kolamuka oyebi bien asokolaka tongo moto akotiela ye mai moto akolambela ye fufu kishasa ekoma okobenga oyo ya kolambela nga fufu ebaluki makambo mosusu me ye aza leki na nga mabe ekozala te yango na préféré yango na préféré ye lokola aza ya nga mama atikala na papa ekonda mikolo nga akosala na retraite azala nga mpona kokipaka semeki na ye eza mabe yaya bonga bokende na yaya na yo Eh? Makambo olingi osala oyo ya soni oyo osala te. Makambo boye soki Nene Kilafu ayoki yango akosepela te. Bakosepela te na Pichu Makabi soki bayoki yango bakosepela te makambo ya soni. Mama. Boniko. Mais zele bokende nzela moko. Ye olanda ngai. Alanda ngai nazokende. Bokende nzela moko naza komaka nzela moko bokende. Sala noki kuna kowumela te eloko moko mpe owumela na kati ya ndako kuna eza te telema okende. Ah, boniko. Mama, oyebi jour wana avandi kaka boye. Tatu papi na kabinda abengi. Mami, mami rit pa bengi. Ah, balobi nini? Eh, balobi nini eza bofo baya bakosala un mois awa. Ah. Eh, abiga abiga asalaki ba fièvre makasi. Ah bon? Eh, ayebisi ngai abiga na bengi baseki bafima makasi mikolo ti koleka ngabe pasi keto ayebisi ngai ke patrik nzingu aza na kisasa nakende ata sumwa biloko moko atinda ngai kuna nakende kozwa sava problème eza te mama nayebi ke après retraite oke tomona bango bosambela makasi kitoko mama osepela po bienvenu ebiope alakaki mwa biloko moko boye na nzambe bapriere wana eya kaka Ça va, ok, malamu. Eh, en tout cas, moi, non, nata moyen. Eh. Soki nabengaki yo awa mpo nayebi yo deja ndenge ozalaka comprendre nayebi ke ozalaka oyebi kolamba oyebi misala ya ndako alors naboyi nazala dessus nalingi heure nakoya nazwa rapport ya kitoko mpa papa ocomprendre olamuki na ntongo oyebi ke non papa fo sokola voke mosala oyebi ndenge oyebi ndenge deja d'ailleurs oyebi oza mopaya te oyo eza ndako na yo nalingi te ya noya papa apesa nga rapport ya mabe oboye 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 nayebi ke nyonso osalaka kitoko alors nazala vraiment dessus te donc nde ozotikala oza mopaya te oyebi fufu ezalaka wapi masango ezalaka wapi recho eza wapi olamuki na ntongo kipe papa très kitoko ocomprendre na ntongo wana oya nakuta esengo nayebi nde ozalaka alors mingi ya komesite mpo dasi tobanda kosola banda lobi lelo eza lokola répétition nasali naosenga tosala prière nzambe atambola na ngai elongo natika bino mpe na yesu masiya oyo nzambe napesi yo merci mpo ozali malamu yawe yo nde obongisaki journée ya lelo yawe kokende na ngai ezali nake na bar te kasi nakei koluka elongi na yo mpo na kobondela mpo na foye mpe libota na ngai mobimba se nazali kotika ndako na ngai elongo na papa mobali na ngai ekondane elongo ya leki na ngai. Nzambe zala na bango bazala na kimia kokende na ngai na maboko na yo. Yo ozala lokola alpha mpe omega ya masolo na biso oyo tosali awa. Seigneur, yo ozala na ngai ebandeli kino suka manso tokosala na retraite ezala mpo na lokumu na yo Nzambe. Nabebisi nyonso ezalaki maloba baprojet mabongisi nyonso ya diable na kati ya ndako na nzela na kotambola. Nzambe, yo tambola na ngai lokola mobateli mpe mosungi na nkombo na Yesu Masiya, amen. Ba programme otiki yango eh? Eh, babiloko otika ye programme nasomba yango. Nasi nayebisaki yo te mama. Sikoyo eh, boni soki Marie nani Tumba abengi oyo Afrique du Sud nayebisi nini? Marie Tumba abengaki nga banda lobi nayebisaki ye lofonga na ki retraite soki akobenga ba mpoka bosolo masolo na bino nde boyokanaki ye. Kimia bebe ciao. Ok ok bien. Merci. Hey. Oh, bebe, nga nazo prier kuna yo kovanda libanda. Na nde bando oswana na ndeko na bongo na sande. Kasi na akei. Ok, hein? Bon, nakanisi nayoki prière osali prière. Nga mpe nasepeli nalinga mpenza mwasi asambelaka mingi. Ba condition oyo nga naza nango. Il faut na temps oyo il faut kosambela mingi. Epuis kosambela ndenge mpenza ya solo ndenge osambela vraiment mama nasepela no mpo oyebi nzambe mpenza donc non moyen kuna aloba eza te mais otika nga na prière naza toujours na prière ndenge otika nga toujours epuis otika nani mama euh, la zairoise ikoke hein, mama la zairoise ikoke aza na Hollande otike na prière na bienvenue bienvenue ebio hein na ngobika tobenga ye nzeta mbila eh, donc ye biso bafere emata meme mama Geneviève Amani bafere ya EHP Media ekende etombwama etombwama ekende kaka liboso soki bango baza bien biso mpe tokozala bien nakanisi oyoki ngai kobosana mpe papi malu te eh? ah, ye kuna mwana États-Unis nakobosana mpona kimia na Yesu eh, nde nabaki kobosana bango te ah boni ah oh, ma ma neti ba Sandra Sandra Molokai na France Sandra Molokai azoloba pape konda mwasi no mpenza kotika ye te mpo mwasi no mpenza ayebi kosambela mingi bongo mwasi abanda tika ye non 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 ah quelle retraite ah la vie Bonsoir Jenny. Sœur ebongi tondoko ozala esi oye. Pasteur mosusu batika babengaki ke baolekaka mbamo place tokotela retraite tokutana na bango kuna. Donc tolala na ba prière nzambe atalisi biso nzela eza vraiment malamu tokota retraite na biso akozala na biso elongo ntango tozokende toyebi ke totiki mabota donc bandako na biso totiki yango na kimia totya mabondeli donc pasteur mpe nzambe asunga ye mpo pasteur aza na baproblème vraiment grave ezoderange ye totika pasteur na biso na maboko ya nzambe babi kuna yo mutu se ya boni moko mosusu obi yo omelaka ti donc ndenge eza babi makambo ya komelaka ti eza te eza te otika na brose makambo ya kobrose eza te sœur Jenny yo mpe ndenge oza na telefone no baapele nde elekaka omona ntango toza toke komati likolo ya ngomba toke mpo na lokumu moko ya nzambe to kohonore nzambe na biso tolela bapasi oyo baproblème toza nango nzambe ayanola biso ser eh? fo kozwaka telefone okangi biso tokanga batelefone est ce que toa bato te toa na bafamille toa na mabota te yaya tala nga ndeko na nga vraiment bosunga na baprière chic lutumba donc ana baproblème moko grave atindaki mituka na ye droit ndeko na nga chic lutumba kuna batindi donc de nini oyo oh, nini mituka ebimi bavoiture baketch baescroke de ketch mobimba oh. Donc bato wana babi baza kaka nzinga nzinga na kati ya boma na kati ya port. Donc totia ye na ba prière Nzambe asunga ye vraiment eloko wana emonana. Po bilaka ya malamu ya liboso. Sœur Lady, omoni nga pena nde nazokende retraite oyo yaya. Bapeli wana omonaka bapeli wana ya eloko eyaka te. Yaya na nga akobenga tuki na lidia na Brésil. Akobenga, akobenga, akobenga. Leki na ngai ezala kimia, leki na ngai azalaki tina veni bakomi oseka nga sœur Lady. Likambo na kotika boye te fo nak matangomba. Nzambe fa kota likambo ya na nga tuki la leader. Ya na nga fo Nzambe toucher motema na ye vraiment. Makofongola motema na ye akotinda. Amen, sœur Jenny. Donc yango wana vraiment. Ezala pe sœur Eboni nde tozokende boye sœur Eboni nayebi nde ya solo te tokendaka bongo nga nde nazolela nalelaka mpo na famille na nga te nalela mpo na ya na nga tukila leader te nazosambela mpo na sœur Eboni mpo na sœur Lady mpo na pasteur mpe mpo na kotika libota ne mpe mabota na biso moko donc nde tozokende mpena nayebi nzambe akosala ya kokamwa sœur Lady donc nayebi mpena ntango tobima retraite oyo nzambe akosala ya minene. Sœur Jenny, nga nde naza boye na ba problème boyebi yango bien ke mikolo nyonso meme na ye prière bosanti ka attitude na nga eza vraiment kitoko te. Petit frère na nga Bigel aza na, na, na kabine Bigel Lwemba autaki kobenga ngai koko na bango awa na Kin. Bigel Lwemba auti obenga nga na Kabinda, ye mpe ba problème, aza na ba problème na niveau ya ndako kuna, ye na mwasi na ye baza na kimia te. Ayebi ke nyonso esilaka na nzela mabondeli. Ngai moko mpe papa ekonda makambo ndenge bandaki komarche vraiment, yo moko oyebi sœur Lady ezomarche su kitoko te, surtout vraiment sujet nazoki kokotela vraiment retraite eza mpona mobali na nga papa ekonda, makambo na ye efongwama. Yango wana vraiment oyo nazalaki nango etoko kosola na bino yango wana. Sœur Boni, bakabelo oyo petite sœur na alabi atindeli nga na Luanda lokola wana eza ya faux eh? Oyo naoyoka yango eleka eza léger na maboko. Olingi oyeba na ye biso mpo oyebi ke ndenge atindelaki yo koli yango oyebi yango te, ndenge atindaki koli yanga mpe sikoyo oyebi sikoyo na explike yo atindaki nini, atindaki nini, Ye bango yebi bozala kamuta nango. atindaki yango, atindela ye nga kabelo. Labi moto atindelaki yo kabelo? Oui, labi moto atindaki yango. Eh, mwana mama na nga Nzambe. Mwana wana apambolama. Eh. Makambo nini ekendaka kaka liboso yango ser nakanza toclotire kaka wana. Seigneur papa, nakomisi yo po ete ozali Nzambe na bikamwa, Nzambe na ngolu. Papa, yo nde obandaki na biso kosukisa biso lokola alpha mpe omega. Nzambe ezala na liboso na kokende regrette papa, totiki mabota Nzambe na bikamwa. Papa, yanola biso na nzela ya regrette papa, na nzela tozokende Nzambe, soki libulu ezali papa okomisa yango plan mpona biso Nzambe. Papa, likama moko emona biso te Nzambe na bikamwa, Nzambe na ngolu. Papa, loboko na yo papa eprotege biso, totambola na kimia na yo Nzambe, toke mosala na yo mpona kokumisa kombo na yo mpe honneur na yo. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen. Bon, ça va, ça va. Oyebi nga amemi na gomme te, nana na gomme te. Yaya, ndenge nini kuna bino? Boni sante kitoko, papa ekonda aza bien? Ah, Gila kosi kutu mokolo wana abengaki ngai atunaki yo abi ah oza bien Gila kosi obosani? Eh mama, yana bato mosusu babosana. Ah, nga kasi obosani obosani Gila kosi. Jamais nabosana. Ye nde mobali ya abosana ngai yo. kitoko. Ah, bosana yo te mpo atunaki ngai yo. Mama, likambo nayebi awa mama. Yango tala nga na obia mama. Soki ku bato mosusu mpo oloba nango komi kitoko. Mo ozalaka kaka kitoko bana kala ngai abota yo kitoko. Soki ku Ondela mama na nga famille. oloba na ye kitoko. Ah. Mama tuna nga nini? Mama azumoni mobali avi na nga. Nakuta ye na ye âme na oyo nalotaka oyo Nzambe atalisa nga. Sikoyo naye komona sikoyo na live na nga. Eh. Nzambe. Mobali avi na yo. Mobali avi na ngai. Yango biloko mosusu Nzambe alongola ye nga awa. Po amema nga na Eyokana mobali avi yango awuti likolo o abimeli wapi obanda kala olobelaka nga makambo otika lelo ozobanga omoni mobali avi na yo nayo comprendre yo te mobali avi ya Nzambe. Mama, nayebi soki namonaki na bandoto sikoyo Nzambe atalisi nga ke ye wana. Mama, mobali avi na nga oyokaka libaku na zelu libaku na musi eza kaka Nzambe alekisa ye nga aleka koma wana mpo mona ye. Mama, mobali avi na nga nani? Ekonda. Ah? Ekonda nde mobali avi na nga. Boni kotika ba jeu tondo makambo nini olingi olobaka otamboli na yo omoni mobali te kaka ekonda mobali na yo mobali ya ndeko na yo. Mama, nalobi mobali ya ndeko na nga. Mama, Nzambe abanda kotalisa ngai so nalela banda kotalisa ngai na ndenge ya mokongo sikoyo atalisi ngai nafandi aolabisa ngai mobali ya vino ye wana âme sœur na yo ye wana mama. Est ce que makambo ozoloba ozoyeba ekonda wana aza mobali ya ndeko na yo ya yaya na yo ale yokeloba ke mama ya na nga tobotanga nga moko apart na ya papi malu na États-Unis kuna obotanga nga bongo moko bienvenu ebio hein bongo tukila leader mama obotanga nga moko ya mwasi omote nalati noir noir ye na sa déjà ke pouvoir Eh. Eh, okomisanga baba yaya yaya mama mona ningo osala Mama, yokanga mwana wana aloba mama na eboni toza makila moko. Boza koko moko. Eloko nini olingi osala? Tondolo. Mama soki lelo ozwi problème ndenge na oyokelo mpasi eza ndenge boye na oloka mpasi te. Mama atindelaki mama ne mbongo na mboka asomba lupango yo mpo apesa eloko fo senga bino mo bakongo boloba kiaku kiaku kianga nika mama ya yo ya yo nga soki nabongi lelo bomengo mwasi ya mwana mwasi ezalaka mpo na mama na ye baya tukila lider wana mpo atindelo mbongo na baya papi malo na états-unis basala ko baboye eh, me nga mwana mwasi soki na na libala soki oye nayebi ke mama na nga azoya mwa piese nasongi ya liputa mama simba oza oyo olandaka baeboni ba trafic d'influence aopakolo mafuta ngulu kuna mama na mvua mise na mboka yoka eh. leader asalaka nga boye tala bienvenu ebio bango appel na bango erataka te ntango mosusu bacontre ta mais navandi mpenza namoni kaka visi na nga ezali kokangama sikoyo bafongoli yaya eza mpe mabe te eza lokola po moko zela nano yaya omoni ya lokola nzambe atie yo po moko boye oleka eza mabe te omoni yoka nanu yaya tondolo nzambe aza na bafaso ebele asalelaka bana na ye eh, nzambe akolekisa boye amoni azosufri alekisi mpe na nzela moko boye okuti na liboka mbongo ya lokola nzambe abaki liboti ezosufri tikaka na lise na nzela wana eboni wazala ekonda ayaya ekufeli te kobanga te omoni ngai nde naza boye mama na biso ntango azalaki na papa na biso mm. abanda kosalela biloko moko ya kozala desi te zela ngai nakota na ndako nabima yaya okosepela okosepela yoka desi te mpe azobunga azobunga eboni na nzela na ye banda lelo kaka masamba asalaka na ngonga na ntango na ye alongolaka soni nzambe lule asalaka na ngonga na ntango na ye alongolaka soni yaya nzambe ala alongoli biso soni nani naza poussière oyo eza nango kinganga te yaka poussière ntango bande kosala tata biso ntango azalaki na bomoi mm. yaya omoni poussière oyo kaka okoma na porte ya lopango eh. bamoko obwaki olobi maloba saki eh. je vous ai donné le pouvoir omoni chaînette oko mm. pouvoir mobimba yango napesi yo donc ntango ekonda azomona yo esala mabe moko te ya oyo eza bokoko eza kinganga te yaya okani nde totoloba awa te nzambe ayebi ndenge asalelaka bana na ye yayama soki okomi kaka na po koratisa nkutu ntango oza mpe kuna yaya kolalisa te mwasi mwasi nadendaka tanga mama mwasi mwasi nde fiere yaya amoni tokende ozotama oyo eza na oka 50 dollars oyo mama moni ebandi déjà okutu na esimbi te ebandeli ebandeli boleko te nga mpe lokola mpe nazalaki na unité te naotya unité nabenga pasi ketu abaki nabenga ye bangola na mama françoise malabu mama françoise mpe apesaki yo mbote malamu okende bia yaya nzambe alola ye nzambe ayebi ndenge asala makambo kolo na ngai peso kaka merci po baki nyonso ekosala eza ya ye azosi lokumu epa na Na yo omata okita kozala yango kotikala ya ngai soki omoni nga tozala na kimia te lelo ntango okomona nga nga na oloba eloko te yo moko koma zoba na nga kozala na mama elengi ye mpo nalata noir noir na ono elakisi pouvoir ngai Loba no nazoyoka. Non, ngai Johnny Kokabengele Kabuya wana nabengi ye te. Ye azalaka toujours na Italie. Ouais, Général Defao, oh, ye tozoswani kutu pamba pamba. Général Defao. Pamba pamba. Ouais ouais. Te nga basango nga nayokaki epai ya Michel Nzazi, eh, Michel Nzazi Mbela Luyeye. Ouais, ye azalaka na, na Espagne. Ouais. Oh, merci beaucoup. Opesa mama euh, Sephora euh, Sikonda mbote. Merci beaucoup. Euh. Nga aza na ndako wana bouge te. Nakosa yo te ndeko na nga souffrance na kini awa non non non. Soki omeki nazobenga yo, nazo déranger yo komitungisamaka te. Hmm? Seke kini awa ma moto na moto. Na biso verite. Ah ouais. Souffrance non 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 oyeba te. Omoni ndenge avoye okende poto ndenge otikaki kin kutu ezalaki bien. Wana oyebisa. Bon, nako rappeler après, nako benga après. Oh. Tondo. Utswa. Non, obenga semeki, kobenga nga semeki te tondolo. Kobenga nga semeki te na biso, benga ngai tonton to chéri. Eh. Oui, na uto sola na euh, Didier Mangombe. Ah, maman. Eh, na Allemagne. Alobi no Eh, etondolo eh, abenga ngai moto oyambaki ye eh, nayambaki abi naza na besoin tondolo nasola na ye ngabi non tondolo c'était ange oui c'était ange semeki eh obina benga na eh, benga nga non chéri benga nga chéri tondolo kala nozalaki wapi nzambe asalaka na ngonga asalaka na ntango na ye ntango ya nzambe bakanga yango te eh. oh yesu oyo yesu aza bien eh. Obi na regrette na regrette makasi. Ko regrette te eza trop tard pe courant ta heure eya. Okoki makasi boye. Chaleur. Chaleur oh chaleur. Puis na otina osala mwa ba ba chambre mwa mike mike nakendaki JP Pangi asaleli yanga mwa bakoli moko boye. Mm. Faki natika na famille na ye nazwi natika ayebisi nga nga nde fin du monde mpe ngai. Solo. Eh, fin du monde. Lobaki mpe akipenga ko. Te kobanga na yo te. Ah! Kobanga te. Bango na batukila leader bango bato ya malonga bato ya Non, batukila leader amutu a néglige te. Didier Mangombe na Allemagne. Ah, mutu mpe ako néglige te. Mais eloko na koyebisa yo, oyebi nde namonaki yo lobi to nde namonaki yo avant obima ndenge oyebi boye namoni diferent makasi. Ya solo. Okoti nga motema na nga non. To nango te na okosola na général Defao. Général Defao boyebani. Général Defao. Mais grand frère na ngai. Ya solo. Oui, ya botami na mama mama leki. Oyo mwami Rajab. Ko bazala ba général oh, Defao. Wana pire ye kutu. Ya solo. Eh. Eza mutu bien. Eh, très bien. Yesu akabeli yo. Soki bino échanger te, c'est qu'il faut tuna ba noko. Ouais, au général Defao ayebisa ye nga makambo nyonso. Oui. Ah. Chérie. oza mokolo moye kutu na bake je t'aime eza makambo wana etikala ya bamike ata sandra molokai kuna na france ayebisa ye nga eh, tondolo makambo ba je t'aime mobali alingi yo te comprend déjà je ya na nga papi malu na états-unis ayebisa nga mwa mwasi azala vigilant misu ne ezalaka boye eh, donc olekisa babilo mosusu te ya na nga papi malu na olela oyebi makambo oyo nayebisa devene bio il faut ayoka ngo il faut asentir na londres wana grand frère na nga propre oh, non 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 ekuta kokomante te et puis nani oyo oyebi nani mama banda oyebisa nga to ndoko po biso na banani o joueur omona Jonathan Bolingo tokola na bango ebongi ayebisa ngo te Jonathan Bolingo tokola na bango lobi na lobi na ozalaki na chambre na banda osola ye na WhatsApp totindela na ye ba message na encourager ndenge azobeta babi azotia ya mitu donc abi non en tout cas tondo esali ngai totala ngai papa bino anda oloba tobala na tiyo Jonathan Bolingi nga Judith Bolingo malgré babengaka tondolo abanda oloba bongo tondolo Omoni ndako oyo to lupango eza ya nga. Ya solo. Omoni eboni? Eh. Atikala susu kokota wana. Wana bakenda epa ba mama basukolaka bato basukoli ye akosi ake retraite ayo melelo malédiction. Eh, prière nini yango esalaka ba une semaine makambo wana esesila baboya yango même gouvernement ya biso etelemela makambo ba retraite yana ba une semaine deux semaines soki ake epa ba mama wana basukolaka basala makambo nyonso eza ya koloba te bebe mama na bango na mboka komi kasi esala mama bango aza aza nga aza aza batikela ye koko na biso ya, ya bamama ya mwasi abanda kosalela babiloko ya bikilakilana sikoyo faki baluka batikela ye lokola azali mwana liboso batikela mama baebeli ndenge eza wana soki ake baretraite nakosaka na ye bebe biloko nyonso eza na yo oloba te bon. Yo mo lokolo comprendre esali. Motema, ya problème motema. Mama na ngai ye. Eza Oyebi problème safi ya motema. munazo na Sud Kivu ndenge osepela mpo na oyebisi na otindele kala te na ba. Mas masevo na Mbuji-Mayi muta diamant. Ah, bon. Otinda deja ba nini na Mama, na yo. namoni ngai na déplace nazoya. Eh. Koya na ngai nalingi moto akota susu awa te. Bon, nazoya. Tokuta. Nalingi moto akota. Ah, état major gouvernement mal à l'aise. Dirige na nga moko tondolo. Eh. Et puis nakoyebisa yo ata leki na nga ata camarade na nga Oh, yo zo ba. Bakota te. État major gouvernement loba mal à nde l'aise. ndeko na yo Toma. oyo obotami mama moko tata moko Ah oui, ndenge to mama na yo. Bongo kaka bébé. Eza bongo. Toza biso. Toviva lokola mindele, famille restreinte. Yo ngai na bana biso tokota. Bongo ezali. Suivre. Wakati mama okosa nga, pardon nga, nga nakanga ye. Otika te sonzo. Ba première année ya fièvre wana. Oh ma copine, ça va? Papa ça? Aza te. Papa nini? Olinga ba jus moko yo moko eh. Ba jus nini? Ah maman naza. Ndenge otali nga bena pe na imenga oya ba jus. Nazo masima ndeni. Donc ata to ba vanti to ba vanti ka. Ba vanti wana osala yango comédie théâtre ye na pema. Opema nini? Oluka nani? Ah, Cherchez quelqu'un ici. Nga nakoluka nani ah? Nani? Ndako nango soki mosusu ozoluka Mais je vous pose la question, réponds-moi. Oluka nani? Oui. Yo mutu na esa sumi. Ça bien, yo nde ça bien. Nani? Nazo comprendre. Bébé, nayebi te moto moto a retraite aye soki mpe nini yango nayebi nanga te. Chérie, bonjour. Te na chérie na yo. Eboni. Nana, nayebi soki akota susu akoti. Na kama nde portail kuna ezalaki polele. Nini kaka oyo nga azomona azolala na olota o nini seigneur oyo nini nzambe olingi otalisa ngai wana yango ozomona nzambe bebe asimbisaki nga adefisaki nga amekisaki nga bamekisaka bolingo basimbisaka koma ma wapi koma basentiment na yo kendaki na bolingo eza susu ya yo te Ah oui. ozomona kende sala bolingo na yo epai outi elo nayebi so yango wana lui ma secret nyonso azo ah, yoka aloba na ngai yo oza leki ndeko na ye yo ndeko na ye Ah, nabotama nabotama nga moko apa ya pa ya papi maluku na baboti na papa Ya botami na- mama ya na botami baboti nga mama moko tata je moko suis la fille Ba mama de ma différent. mère Ba mama différent nabi kobenga nga te nazo comprendre te kotanga kombo na nga te tondolo leki wa nga donc soki na comprendre bokomosi na mobali mais ye aza mobali nga na nzambe na ngai Bakosi na nzambe ngai. nzambe nini yango otalisa ngai Atalisi nzambe na ngai nini zwa basaki no okende eza molimo na papa kutu na regrete ngai nake retraite mpona koluka elongi ya nzambe abi nzambe vi mobali na ngai azomene yango te namona mpo libota na ngai pa ezwa kimia Oluka nzambe mate ngunda mate ngunda alobaki na bote l'église abengi no alobaki no nini talisa talisa ngai nabi tikosimba opesa microbe oyebi sino ozolela nga na utokota je na mabondeli mpo na yo Kende, kende, toyebi okokota jeune. nzambe onini otalisi ngai Seigneur, oyako nyonso nga akoti obondelanga nyonso nzambe ofuti nga nde yango oyo nzambe olobi oyo obuki yango oyo oyo oloni yango ko seigneur nga naloni nini yawe na ngai seigneur nzala oyo nyonso nga nauti kolala na je na pamba nzambe nga akoti mpona koluka elongi na yo nzambe loba koza nzambe akokufa soki oza nzambe oyo ayanolaka seigneur jeune nga nauti kokota mpo na yo koluka elongi na yo nzambe eyanola ngai ekonda loba jeune nga nauti kokota Otanga kombo na nga te, na biso nazotanga yo mpo oyo oza mobali na ngai atikeli na kati ya Nga mobali na yo. ndako Nga mobali na yo. lobake oyo Nga mobali na ozolala yo. na ye azala camarade na ngai soki aza leki oyo tobotama na ye famille mama botama na mama nanga botama mwa mwasi nga moko après grand frère nanga aza kuna na États-Unis na ndoko na biso libeli soki ata obengi kijo obengi kijo ndongala aopesa solution te okompane aopesa solution te nayebisa yo ole tala eboni tanga telefone bima bima biso bima alo ya leonie nabi bima matanga eza te swa kende alo ya leonie ndidi yebisa bandidi abenge konda basolola na ye. Ka ndenge nayebisaki yo nauti retraite naye kokuta mwana mama leki mapamboli na kati ya nda ya solo ya na ngai. Oya obelisa attention pamba wa. Tala nabela attention. Auti prière lokuta. Mama na bino toyebi misala asalaka na mboka, toyebi moi misala. Auti prière, toyebi da misala mama bango asalaka na mboka yango wana. Oui, aza ndoki, jamais mutu ayebi likambo tala ndolela. Aleli pamba. Ayebi likambo. Esimbi te. Eshue! Yesu alongisi ngai, mama na ngai mapambola aza mwasi ya nguya. Mama, koloba mingi te kaka mongo. Allo, mama Pasiketo, boni? Eh, mama bana Pasiketo, mama na Rodrigue Keto, mama na Tony Keto, boni bino na Suisse kuna? Boni mama Patience malamu? Ah, bongo mama Swazi, mwana ta mondo. Mais nazoyeba te bozobenga nga te ndenge nini tokana tobenganaka. Eh, bino ba bino ba mère ba mère oyo bozosimba mpo bato bosala mpo bato bazala. Eh? Ah. Eh. Ah, mama pasiketu mama na bana mama asangisaka bato mama maboko efungwama mama pasi e talaka yo yebela te ah, sava toza na biso bien bien mpenza kitoko ah, boni okotoki nazozala bapele na ye naoma bapele yango te abaki akobenga ngai Boni tonton bayoka aza bien. Ah. Na Patrick Nzinga. Ah, azala Kisasa. Ah. Ah, Patrick Nzinga azali na surprise pour ani. Ah, c'est bon ya moko ya. Ah, Patrick Nzinga azali na bon atiki Nicole Changu. Kota e nani kuna kota. Eh, Nicole Changu na tour aye te eh. Yaya nini? Omonaki eloko ofuti ngai yango oyo. Kokoma eloko ofuti ngai yango oyo. Nalingiti mama na ngai. Nini nango na okomprendre yo te moto akufi. Mama alaki tosala ezala na yo mama na ngai. Ndenge nga na tondolo toza eloko moko. Sina yango senga to mpona yoka etondolo aza leki na ngai. Mabe ekozala te. Mama permettre tondolo okoma mbanda na ngai. E mama pamboli, yo permettre tondolo okoma mbanda na ngai vraiment. Yoka nga na makambo ozoloba oyo pena ozoloba. Ozoyeba mpe sizo ebimela. Nga mpe nakoki kopermettre tondolo akoma mbanda na ngai na likambo nini? Na likambo nini yaya? Eh? Ndoki tu makambo ozoloba kutu wana ngai nayebi yango te na motu na ngai. Eh? Owuti kaka kuna mpo oyo obandi kolela ozoba mpe ngai mama apamboli na ko permettre yango. Ata yo moko makambo ozoloba oko soki lelo Zefi Kabwiko ayoki yango akosepela yango te mpo ekokoma te onga motu na autorise to ndela akoma mwasi mobali na yo makambo oyo eza na sens. Eh? Matondolo. Oza mama na ngai. Nga matondolo te nga mama pamboli. Eh ba vertige yango ya nini? Tuna malamu te mama pamboli. Mama na oza mama na ngai. Tuna naza leki na ngai. Tuna nazongisi motema na ngai. Tuna nasalinga mabe. Ah Nzambe na ngai. Nzambe oyo. Nzambe na ngai. Kimia yo boza mwana na ngai. Mpona koluka yo Nzambe na ngai. Papa yo oza Nzambe olobi oyo oloni yango yo kobuki koluka elongi na yo. Retraite nga na kote nakendaki koluka mpo mobali na ngai azwa kimia mpo foye na biso epambolama Nzambe. Seigneur nabaki ete nafutama Nzambe ofuti ngai yango oyo. Ah Seigneur. Mais ekoki mpe ti ntango mosusu ozokanisa tondola komi mwasi ya mobali ntango mosusu eza yango bongo te. Eh? Ntango mosusu okekuta kaka na position moko bokanisi bongo yaya. Mama pamboli. Tia na motema na mai. Yoka mama pamboli. Na baka bino me boza bana na ngai. Eh, nakabolaka te boza ya ngai. Nga nakolinga te eloko wana tondola asala yango. Nga nakolinga te eloko wana tondola asala yango. Eh, nakolinga yango te. Ezali ngai moko na ye comme d'habitude mike wana aza leki na natike na kaka ndako nazokota na esengo nyonso nayamba leki na ngai. Leki amoni ngai abandi koswanisa nga partir ya porte naloba bazopesa ngai babise na miso na nga mama na ngai. Wana aza ndeko na otomosi bakapusi ka ndenge ezalaka kaka amoni wana eza kaka aza ndeko. Aza leki na nga mama. Tondolo aza leki na ngai oza mama. Yo moko akokende olobaki nini? Ndako wana mpe eza ndako ya tondolo. leki na yo. Olomona biema oyo ngai nakuteli tondolo na ndako eza biema kolata na miso ya semeki na ye te. Problème eza te. Ngai naobengisa tondolo aya awa epa na ngai. Ngai natuna ye. Problème eya te. Yo zonga ndako. Azwi saki nayaki nango abwaki ye na papa ekonda bali kosentir ngai te ya solo. Tondolo aza leki na nga mama nga nakokoka te. Aloba ma nzambe nga nauti koluka na retraite aza nzambe akokufa miso aza kaka nzambe oyo asalaka arepondaka mwana wana akozwa ya ye akozwa ya ye akozwa ya ye akozwa ye akozwa ya ye nini yoka te mobali wana kaka na yo moko akozwa ya ye mama akomona ya ye akomona ngo kende akozwa ye akozwa yo nodondwa na libala oyo ya ngande anyokwama sia boniko oko souffrir pe okomona.